Na tout le monde ya kotiaka micro boye, bato barépondaka na banzembo na yo. Donc soki vraiment oza na eloko wana, eza grâce et puis eza savoir faire, esalaka nga bien. Par là nazalaka fier na nga komona baeffort nga na osala ezobima mpe libanda ya mboka. Puis napesaka merci na bafanatique na nga, parce que bazwaka temps ya koconsommer banzembo na nga. Bafanatique na nga mosusu oyo baza bacongolais, bango mpe bainfluençaka mpe banationalité mosusu po bayeba banzembo na nga. En tout cas, Nzambe azwa lokumu, napesaka Nzambe merci, ouais. États-Unis, okei osurprendre biso. Toyokanaki te, toyebaki te kokokende. Olobi na nga mosu, nayambi, olobi no na bisika na nga mosusu na kokende, me na ndoloba susu baplace yango te, na ndopesa mpe badate te mpo kozwa mwa bakale na ngai na tenir yo rigueur nango. Me namoni ozalaki na plus ou moins na raison. Mais ya poto quand même, tokende epai, tozonga epai sans pour autant chercher des polémiques. Ndie ntango oyoki kaka ke no bana mai wana bakei, yo nga mpe fo nawelela, parce que c'était pas prévu, entre nous soit dit. Napesi Nzambe merci mpona Tika na Nzambe, ozo naboyi te, biso nyonso ya Nzambe kaka. Mais ndenge ozobomana na nsima Nzambe wana, ndenge ezosengela yango baexcuse, est ce qu'il fallait pene okende mikili kaka na moment wana? Non, nakendaki Europe mpona kosala promotion ya album na nga. Ya na ntina fanda na Kini awa, namoni album na ngai positionnement ekoti na playlist ya Africa Radio. Namona monsieur Phile Montagnard so osala baémission na ye ya musique, baotia banzembo na nga. Kote batiaka banzembo bave na biso, baaigle batiaka, bamaître Gims, badadju, baWerrason, baKoffi Olomide, tout ça. Namoni nga mpe naobeta na bi, oh, seke na mpe na bafanatique na Europe. Donc naluka visa, nakende nakutana mpe na bafanatique na ngai. Oke kaka na air wana? Nake na air, nazwaki visa. C'est pas ke nake na air ya mpona na ntango na bato ebele mpe bavoyage. Voyage, voyage déjà na vie, soki okoma oluka osala eloko mpona bato, Nzambe akocontre yo. Donc nake na moment oyo Nzambe alingaki nakende. Quelle a été la réaction des gens ntango bamoni yo na mikili? Parce qu'il faut reconnaître, kokende poto, bato baprépare yango bato, c'est-à-dire que bien affilé quand même, tu as un nom. Bato non, bozela nga na oya boye, bato mpe oyo balingaka yo babandi obongama ye wana. Nga na okolobaki poto na yo, tu nous as surpris. Ouais. Déjà bato ebele basutu kaka bamoni nga na plateau ya Afrika Radio, naopase émission mpona promouvoir banzembo na nga. Esalanga bien, malgré bato mosusu babengaka biso, balingaka la phone, mais kuna interprète alai te. Namonaki nde obunda na ye. Na interprète alaki te. Oyo batielanga mission moko boye kuna, alobelaka nga na français, azalaki te. Ezalaki kaka nga moko, ezalaki kaka nga moko. Donc biso eza bato, so batieli yo pondu na kolia pondu, otieli nga fufu na kolia fufu. Bato nasurprenaki bato, mais malgré nasurprenaki bato, eza kaka lokola nayebisi ya nati, ya nati naoya po tolobi ya nati mpe na pire ye. Ayebisi. Ye bayebisi pire ye, pire nde wana mpe ayebisi pire nde, pire nde wana mpe na comprendre te. Nakomi na aéroport, namoni bato ebele baoyamba ngai. Donc na comprendre que Congolais aka moto ya confiance te. Mais bato mosusu bayaki ya tembe, aska oya ya solo, toyanga tomona ye. Mais visa tokoma osenga na internet, yo bapesaki, bakalelaki yo date déjà quand? Ya baconcert? Te, mpona obenga osenga na Schengen, tokoma toke na internet, tozwi. Non, nakendaki ngai moko, nasengi mpenza visa na ngai. Et puis merci na équipe na ngai, merci na monsieur Prince Matundu, azali manager na ngai, aza na France. Merci na papa Com Day, merci na monsieur Philippe Montagnard. Baza équipe oyo eza koencadre ngai lelo oyo, balingi nasala carrière mo professionnel. Donc nakende kosenga visa lokola patron ya entreprise na ngai. Et puis mondele atali banorme, abiki: "Oh, tu aza patron faya." Non, mais amoni Non, amoni bastatut ya label na nga, amoni ke label na nga efutaka mpo na mboka, amoni mpo balabel mosusu azalaka kombo label. Tika balabel, lobela balabel. Voilà, amoni mpena ke guichet unique eyebi nga, amoni mamona to, amoni ke na structuré, amoni ke nafutaka musicien par concert. Tiki mpe buka lopango. Amoni ke nana mwa bamoto mpe mo ebele, amoni, voilà, abi non. Et puis atali baexploit na ngai, atali banzembo, amoni ke o ah, musicien congolais, faut topesa ye visa. Nazwaki visa na nga et puis nakataki. Normalement faki nasala un mois, mais nasalaki 10 jours, parce que faki na regagner mboka mpo nakende su Durba. Po oleki déjà mbongo bato. Nalai na choix te. Mais sikoyo bambongo mosusu mpo olele déjà neti na bangola, mais Dacosta azozela, donc matala. Ya papi matalatala Dacosta, déjà concert ya ngai na papi ya Ciné Atlantico eyaki pour ce 25 oyo toleka, 25 décembre. Parce que ntango babengi nga mpa bato ya Uganda, parce que normalement ezalaki faki tobeta na Uganda na Durba. Ntango babengi nga na esi ya papi, ya papi, yo take grand frère, esi ofuteli nga clan tikosi, tosali contrat. Mais na bapays wana ya baanglophone, babengaka biso bafrancophone pamba pamba. Difficilement, oui. Eza opportunité. Lokola babengi nga kuna, soki okosala nga faveur wana, date ya le 25 wana to repousse yango, opermettre nga nakende na Uganda. Na Uganda ngo ndeni? Pardon? Uganda ngo ndeni? Te, Uganda kitoko, Uganda kitoko. Yango donc na voyageaki na compte ya compagnie ya Gold Mine. Ouais, Gold Mine. Voilà, oui. Eza, voilà. Eza ya ba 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 anglais, ba zambien, ba sud-africain, tout ça. Nde balingaki cette fois-ci ba fêter na bina filé. Nde ya papier comprenant nga, tozwa date na biso, topusi yango le 4 février. Donc bana Angola, bana Luanda, bazela biso 4 février na Clan Tuko, na signé na Clan Tuko, toza na Angola wana. Et puis lelo déjà nga nabotama lobi, anniversaire na ngai elekaki le premier. Ah, joyeux anniversaire. Merci, grand frère. Et lelo déjà na fêté na ba fanatique na nga na 7e rue, na siège na nga, esika ba fêtaka à partir de 16h, tozolia, tozomela, tozoyemba. Surtout longi wana, bana Mwanda bazela nga oyo bamongo na liaki liaki, bana Mwanda bazela biso le 15 na le 17 janvier awawa, toza na kermesse na kata Mwanda. Ah, les Inséparables. Voilà, les Inséparables. Soki tolongwe wana, toumela te, tozongi boye, bazela biso le 14 février na le 19 février na Afrique du Sud, na bokasi ya colonel Edi Mwamba, toza na deux concerts kuna. Voilà. Et puis na mois de mars, naza na Suède, naza na showcase moko na Suède. Et puis naza ba showcase wana yo moko? Te, wana nga moko. Na okomi na niveau komema orchestre te? Tokende nini, duba. Et puis nga na Poto nazoloba. Ngai soki nakomi na niveau mema orchestre ya poto te. Mais musicien, musicien moko te amema orchestre na poto. Producteur nde, musique no nde fe memo na poto. Soki moto azoforce ye mwa amema bamusicien na poto, wana elongwe musique, wana ekomi moto akomosala plaisir na ye, sentiment na ye. Oui, nakomema mpe bamusicien, toke poto, bo toke esala nini. Nga mieux vaut mbongo nango cascade namemela musicien poto, mieux vaut nasombeli ata voiture nde nasombela bamusicien nanga bavoiture, namonaka bongo. Mieux vaut napesa ye mwa sac ya loso na fin de l'année boye. Voilà. Sikoyo ngai naozela nde musique emema biso. Musique nde so ebengi biso, eza plaisir. Donc musique emema yo na mars, showcase na Suède. Voilà, na Suède naza na mars, nasisaki te. Kende, tozo continue. Donc naza le 9, le 9 mars nazala na Suède. Nakomi nde odévoile, natikaka, tosukaka wana. Esili ebanti biso tokendaka nango molai nde wana, esuki nango kaka wana. Donc il faut osenga su visa po bato adoki bazali na bato kosenga visa. Problème eya te. Ngai naza fier na nga, nakosenga visa, nakozwa doc, nakosala yango nga moko na bacourage na nga. Donc eza kaka ngai. Par contre moto mosusu akozala mpe moto ya doc, mais omona po akende no ya liboso, bamemaka ye nano. Mais nga, Nzambe asala nga grâce na bacourage na nga, naokende nga moko. Ozomimema. Naomimema et puis naomizwila doc nga moko, donc. Voilà, merci beaucoup, amis téléspectateurs. Le premier numéro de l'année 2022, nous sommes en train de le réussir avec bien sûr Benef Bunafile Igué. Et je me permets encore une fois de souhaiter une très très belle année à tous les amis qui nous suivent. Eric Banyamobali, nous te souhaitons une très belle année. Et puis Eric Banyamobali profite de l'occasion pour souhaiter à son excellence Tony Mwaba, le garant de la gratuité, une très très belle année. Et Papi Matalatala Matos, nous te souhaitons aussi une très belle année. Kongila Lele, très belle année à toi. Vincent Boulengue, Boulengue, ah Vincent, nous te souhaitons une très belle année. Lévin Paye, hein, donc l'identité des Bandalunga, te souhaite aussi une très très belle année. Nous allons rentrer du côté de la régie pour avoir les showcases, bien sûr, des buts à filer. Omonaka mwa image ya showcase. Nazosepela na Congo, tolingaka live, bacongolais balingaka live, mais un mot mpe bazosepela na bango na bashowcase, mais bazotikela bino ya monsieur Paul Fikipo, ya mama Nathalie Fikipo. Donc FBT oyo esalela biso makambo, donc transfert mpena ondeyeka, bapesi, bakoti liboko na poche, ozwi mbala moko. Donc tu vas te servir sans sou. Donc merci encore une fois monsieur Paul Fikipo kopesa biso agence ya bandenge wana. Ozalaka na yango mpe, non? Si, nazalaka kuna. Naza na, napesi merci na papa na ngai Paul Fikipo, le PDG. Donc agence wana eza agence ezotyanga mpe mpo na mambo ebele. Naza mpena sponsorisé officiellement kuna. Namoni okosine. Na signé contrat kuna wana tout. Il faut que oboyi oloba mosusu wana mpe bafruit. Wana nyonso bafruit ya 2021. Na 2021 na mati na jet privé. Mpona musique wana nyonso, bafruit ya 2021. Non, nayebaki na katikati kaka ya émission, fo nalobela FBT. Jamais nakoleka 5 nalobela FBT. Naboyi te, mais eloko moko, bato ebele ndenge basepelaki te, oyebi likambo yango te? Likambo? Ekamwisa bato mpe bato basepeli te. Babi: "Ah, mais azalaka bien, alobaka bien, ndeni akesala makambo ya boye?" Mwana mai na yo, ex patron na yo, bamusicien bakimi ye, yo osaleli ye mpe scénario lokola okimi. Je t'avais pas reconnu, hein. Ah, mwana malamu, ayaka na badiscours ya bien, ndeni ake olobaka JB: "On ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins." Déjà, je présente mes excuses et puis bah pardon. Ouais, bafanatique na nga, bafanatique abina file oyo balingaka nga, na bacongolais oyo balingaka nga, bakonsomaka musique na nga, oyo bazalaki choqué na video wana. Nasalaki yango mpona choquer opinion te. Na lokola opinion eza choqué, en tout cas na s'incliner, parce que bango nde bayokaka biso, bango nde basalaka biso. Nasengi bango pardon. Moto ayebaka berere na ye te, aya motu te. Ça, c'est bien ça. Voilà, moto asengi pardon mpe azalaka na mposa se justifie te. Soki moto asengi pardon, akomo se justifie na kati ya pardon, seki ya nango pardon mo sincère te. Je reconnais badéfaut, mabe oyo nasalaki na bapublic na nga, bafanatique na nga. Nasengi bango pardon. Moto azwa pardon na nga ata komisa yango ya ye. Nasengi bafanatique na nga pardon. Ndenge nalobi bafanatique na nga, pourquoi yani ati omoni na musique tozalaka na bapic entre nous les artistes, toza na baquestion réponse. Donc ntango attaquer motu lelo, mo faut s'attendre mpe ke motu wana na makila na mai akoki korépondre mpo echoquer kaka yo moto oataka ye motu. Mais soki ekomi ke echoquer na bato oyo baconcerné te, donc ngai faut na s'adresser na bato oyo baza choqué, bato oyo baconcerné te mais bachoqué. Yango nasengi pardon na bafanatique na nga, na bapapa, na bamama oyo bazalaki touché, oyo bazalaki choqué na video wana. Voilà, merci. Oyo bamisusu? Nasengi kaka bato, nasengi wana bafanatique na nga. Osengi kaka bafanatique na Yana ti naza sincère, naza sincère pour nazolinga kodévelopper yango te, parce que bafanatique na nga bayebisi nga baa na mposa bamona nga te na bahistoire ka ya bato. Soki bato bakosala na nga baguerre, lokola naopola na nga te, c'est pas important. Nabunda bitumba oyo ya Nzambe aorganiser nga. Tala, tala, j'ai aimé Nathalie na Instagram na yo, namoni c'est pratiquement toutes les tendances, bon, pas tout le monde, mais bato ebele basouhaité ba, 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 joyeux anniversaire. J'ai vu Wata, j'ai vu Fali, j'ai vu LBG, j'ai vu Nabi. Ah, mais c'est qu'il y a moto autour de lui, il y a quand même des gens qui t'aiment, parce que pour l'anniversaire na bato bakanisa yo. Merci. Donc ngai naza na discours mo lelo ya nati. Merci na bafanatique na nga, ndenge bazoconseiller nga. Bafanatique na nga basalelaka nga ebele, bayokaka banzembo na nga, bakomantaka na baémission na nga, baconvaincaka bato bayoka banzembo na nga, basombaka billet, bayaka baconcert na nga. Bango basengaka service moko ke nasala mambo ezosepelisa bango. Et puis pire question eza babitumba nyonso bato baolukela nga, bato baosala bacampagne mpo bayinisa nga mpa bato uto, mpo bakabola nga na bafanatique oyo ya bango. Bato bazalaki na mposa bafanatique na bango bayinanga, bozwa bafanatique na bino, problème eza te. Et puis place boza bocomprendre ke bafanatique na bino balingaka nga su te. Mais lokola naza na grâce ya Nzambe, naosalaka musique, naosalaka baplein, naozwa bacontre ngolo, bacalcul ya mutu eza ya Nzambe te, eza politique ya musique. Mais bato mosusu bakolinga boyokana te, mpo bato oyo balingaka bango balinga yo te, mpo basala réduction ya bafans. Mais eza kwa Nzambe ndenge aloba: soki bato babobetelanga maboko, na kolamusa ata mabanga bakobetelanga maboko. Lokola na grâce ya Nzambe kati na nga, bokoyinisanga pa 20 personnes, 30 personnes, mais soki bokoki olongola grâce ya Nzambe kati na nga te. Quelle sera ta réaction par rapport à badétracteur na mosusu baoloba: "Oh non, musique ya bino afile eza musique ya petit peuple"? Balingi bakomisa, on dirait ayo mo mpo récupérer yango susu, obengi yango musique, la musique du peuple. Voilà. Yango badétracteur, ntango baomonaka bino afile akendaki États-Unis, atie micro, bato baoyemba, baomona, bamipesela réponse. Ntango baomona bino afile na France, atie micro, bato baoyemba. Ntango bazomona bino afile lelo, nayebi te petit peuple soki akofutela orchestre, azwa orchestre bavisa, bokende Uganda, bomati baavion, baséjour, makambo tu. Nga na mpona bato nyonso. Soki bango babetelaka bagrand peuple, babetelaka bato baza spécial, nga naza wana mpona babetela motu nyonso ya musique. Musique yango wana, yango esalaka nazala na bandako na nga. Musique wana esalaka nazala na bacar na ngai ya mwa bien. Musique wana ya petit peuple ezosalaka bana na ngai bazala bien, bazala na bacondition ya bien, baparent na ngai bazala na bacondition ya bien. Eza na bato mosusu akobeta lisolo ke ngai nabeta musique kaka ya basoki ya bagenre nini, mais omona mosusu bacondition de vie ya ye moko eza moins bien te, mais aojoue kaka plus na influence. Okomona mpe moto mosusu alobaki: ngai nabetaka musique na bekala te, na babare te, nabetaka na baplace boye, mais otala ne mobimba abeti mpe te. Rep na rep. Voilà, donc elingi olobaki et puis kala mingi te, omona bato bazongela biso, bato bakoma oloba: ah, biso mpe tobetaka, toala swati ondire musique yango esengaka bongo. Mpo ya na ntina ndenge mabe te, neti na Congo, a musicien moko to ayebisanga abetaka concert ya 10 000 na Congo. Na Congo datu wana basale ebele te, toa mpe na baproducteur te. Donc mpo tokoma kozwa ba 10 000 wana, tokende ezalaka bacontrat kaka plus ya libanda. Oui, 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 c'est connu, voilà. C'est connu, oui. Donc, soki bato kutu bazomibetisa. Soki omoni moto alobi ke ngai nabetaka na Kini te mpo cachet ezalaka na se, mokolo abeta na Kini, yebake azwi sikoyo cachet sango. C'est bien raisonné. Donc c'est que en raison de biso, moi je préfère nabeta concert ya cachet ya normal, ata ya 3000. So nga na olia yango te, so nga naza prêtre, naza danger, mais eservir ata baartiste Ouais, nanga. Musicien, non. Et puis, sans oublier Gauthier Kanzako et du côté du Bas-Congo aussi, nous pensons bien sûr, nous faisons un clin d'œil à Fiston Puela Bindele à Matadi, Ebika, et sali bien au Saranate. Sikoyo, ma projet tout côté sikoyo 2022. Ouais, 2022. Tozela nini? Bon, nga baprojet na nga naloba yango te, mais Yo bangaka kaka, nde ozalaka na Nzambe. Te, ya kobanga te. Nalingaka na nga nde kaka koloba te, nalingaka plus makambo ese réaliser. Et voilà, na baconcert oyo natangi déjà, Afrique du Sud eza déjà 2022. Oui, eza déjà Le 2022. 14, Bon, ngai naloba ngo na sens ya février. Est ce que tozela disque lisusu après Disque 2023, album. 2023, mais na 2022 awawa, bato lokola bana mposa baconsommer kaka musique du peuple. Loko album oyo tobima deya, positionnement na terrain déjà ezali, efandi, epesi biso baproduction. Et je pense nakobimisa single moko bientôt, moi maxi single moko, mais nalobi na date te. Bongo bana mai wana mpe baza na opesi bango bacar, félicitation, mais Merci. Baza mpe na posa ya mwa ntsoka, oyebi kaka so. Kasi 2023 album, donc tosala album moko, nga natie quelques titres, bango mpe batie quelques titres. Wana banani oprioriser? Banani? Oyebi ke histoire ese répétaka kaka, oyebi te. Ah, ngai nazoyebisa bino kaka mikolo, il faut ozala jaloux na succès na yo, mpo ndenge oyo ali wana. Mais nazoyebisa yo te, bamise na yo bayokelanga mawa, eza ngai nakalanga moto ya vérité. Faut ozala jaloux na succès na mpo kaka ndenge yo obima kote wana, ndenge mpe moko akobimela mpe akoyala motu mpasi ya kosaka te, akoyela loyalo akosaka na te. Siko nga mpe eloko oyo ono mituna, mpo ani ezalaka kaka bamusicien oyo aémerge bien, ye nde kaka faut ayokana te, plutôt ye nde kaka faut azala plus attaqué na côté awuta ke baoyo baosala rien. Nokompona phénomène yango te, nayebi te so eza kaka nature ya musique. Omona mena lelo boye, musicien moko alongwe epa na nga, so abandi osalaka baexploit, ye nde kaka monga mpo nasaleli guerre. Mais baoyo baya bafufu mpena nde tobengaka bafufu. Te, mais fufu te na TV ekosala bango bien te. So lobi na mwa wana. Douleur ndambo te ya nati. Ah, douleur ndambo. Oyo amina bafufu, mais omona bango nde bazala bapire leader, ye nde alinga bango mwa mpe aloba mpe amisa mpe nde énergie mpona na nkombona eloko yango te. Yango nasambela Nzambe, soki eza kaka nature ya musique, un jour nga mpe soki eza bongo ekomela nga te. Nasenga mpa Nzambe, peut-être na makasi na nga moko na okoka te. Est ce que okotikela mpe musicien na yo moko mpe na album mpenza boye, otikeli ye mpe asala na ye sous ta bénédiction, bien sûr, parce que olobi oza mpe na label? Non, nakotikela musicien, mais faut azala mpe au point. Nakosala yango te mpo kaka bato bamona nga ke nasali. Omoni ntango bapapa na biso, bapapa oyemba, batikela bapapa redi, ezalaki mpenza réussite totale. Omona minake non, mutu aza na forme mpe ya baleader, aza mpe na eyembeli ya baleader, aza mpe na kombo, aza na charisme wana, na makambo wana tout, et puis aza na étoile. Donc lelo boye ngai nakoko corriger Nzambe te, ngai nakofanda te, tolali tolamuki na bino, musicien na ngai na façonne yo to napesa yo album mpo kaka bato bamona bo. Soki otangama te, ozala leader, omonaka na komo faire souffrir yo. Bongo kotangama, yo moto kotanga yango, tika ye kaka na terrain, omona mpe kaka ebu étoile yango ebrille. Ye nati mutu soki abotama na étoile wana, ozala leader, ye moko azala deya na ba azala na basensation wana. Yo ozalaka nango? Si, bakamana na nga nyonso toyemba na bango na bomwana nyonso, sans exception, bayebi ke ti toyemba na baquartier na nyonso ya succès koleka bango. Ya solo? So tant toyemba, bakamana na nga tout, bana Matete, bana quartier Ngilima, banunga, bakunda, bayebi. À l'époque, tondayemba babiso baumba umba aza ba Yasser Arafat, tozalaki mo ebele, ba Robino Mundibu. Bayebi ke bato bakoma noyemba na bango, me nga so nayembi, natiaka, ah, bato fo baganga. Yango moni ere moko na regrettaka bamaster misusu na bapeti misusu so baluka bakomata nga lelo, mpo bayebi ke naa na grâce wana depuis kala. Eza lokola baosala perte ya temps. Bayebi mpena ke type oyo aza na makila bachampion. Donc lelo, mpo nga napesa musicien na nga moko boye album, nasala yango te mpo nasepelisaka bato, nasala yango mpo ezala mpe ezala honneur na nga ke ekoma honte na nga. Ndenge ozomonela bango wana, ozomona nani aza na étoile? Nde namona bamusicien na, ah, naloba te. Yo recrute noka bafwefwe bafwefwe, yo bafuli, yo bazofula yo, yo mpe babwakaki mpe mwa babengaka yango nini, mwa bénédiction bina filet, mais yo tozozela mpe. Ça a toujours été comme ça. Euti mpe bavela biso baWerrason, euti mpe bavela biso baKoffi, ezala normal. Kitila bato ascenseur. Non, en plus, bon, ezali okota mna na terrain wana te. Nzambe merci ndenge asalaki parcours na ngai. Esika nyonso naleka na vie, natika baempreinte. Bisika nyonso naleka na vie. Bitina bale potika. Voilà, bisika nanga fier na nga, baorchestre tu oyo naleki ya na ti oyebi nga pa vie na nga Toto Kaluj na 2006 2007. Donc orchestre tu nabeta, natika empreinte. Nazalaki mokila te, nazalaki motu bien na ngai. Yango wana nazalaka fier na nga. Mais na bien eyembeli wana yo. Oyo nga umeli na succès depuis mwana baba, ata mwana baba azali kaka mwana. Nayebi. Naye susu bamochoix, lelo naye bamorgue, tout ça. Ah bien, yo Robinio, Diego Inzaghi. Inzaghi. Ah, chers amis, laissez-moi vous dire, non, Kaluji avait recruté des talents. On arrivait donc à Ngiringiri, so ozomona bana bazoyemba mwa bamikusa. Voilà, bando benganga biscotte mbala. Sikoyo mongongo wana, on dirait échange na oyo na oyoka. Bon. Tozalaki na mélancolie moko boye, donc nayebi te bamodifie oyo yango to. Yo oyebi nga sikoyo banda kala. Yango moni ke échange manda, bao mpe bayebi nga te ti lelo. Abina file banzembo ndenge alokwa na matanga ezalaka mawa. Donc nga nasepelaka nayemba, bato bayebi nga na identité na nga, na couleur na nga, na bamawa na nga wana. Yango wana nde kozala bina file nga na ntina oloba eloko moko ya capital. Baartiste lelo batala nga, surtout bajeune batala nga lelo. Moni Quartier Latin eresisa mpo eyaki na style nango, Maison Mère eresisa mpo eyaki na style nango, bave na biso baFally baye baa na bastyle na bango, bave na biso baFerre Berite baa na bastyle na bango. Biso bajeune tobima lelo, musique na biso eza na kombati na bamusique ebele ebotami. Des fois te. Afro eye, ba R&B eye, banini boye eye. Sikoyo mpo bayoka yo na rumba na ndenge mabe te. Te, rumba pene kokokende. Mpo bayoka yo dans ce que fosala mpena miziki moko boye. Déjà neti nga boye, nayebi oloba français makasi te, mais bana na nga bayebi oloba français du début à la fin. Donc omona na ndako na nga bayebi oloba ngo bien, bandeli ti suka. Omona na pana na nga, bana na nga bango so Canal esili, baleka Canal na Canal bango wana. Omona batala nga te, baluka bachaîne, batala Dadju, batala baInos mbi, bagezi mawete na nga mo papa bango mpe musicien. Mais na mbongo na nga natieli bango abonnement. Sike ngoloba mpo bayoko na rumba ya na ti, c'est que faut sala mpena barumba moko boye oyo koyalaka. Soki nzembo Inosi bi esili, to ya Gezi Mawete esili, to ya Gali Gavel esili, bakotisi ya yo mpe mama neti ba lelo nazwi courage nayebisa, oyekende na tendance wana. Mais yo so oye kaka ke lelo bamaster ebele baoperdre vitesse. Pourquoi olingi osala musique lokola BCBG? Eya mabe te, mais BCBG es'imposa déjà, esala deja cachet nango, eza nanu. Et puis bamélomane nango bakoli, base positionna déjà. Ntango yo olingi osala musique lokola ve na biso JB, bato bayoka yo te, mpo JB ana bafidèle na ye. Yo sala o marke ki lelo. Mais yo mpe oyo ozobeta lelo mpe toloba ezaki. Naokende malembe ya na ti. Ntango olingi osala musique lokola, nasala musique lokola Gims, Gims ye mo aza nanu na akufi te. Ntango oyo olingi osala musique lokola Fally, Fally na akufi te. Ntango olingi osala musique lokola Kofi, Kofi na akufi te. Donc mpo s'imposer, fo na cachet na nga, naka fier na na cachet na nga na. Oza mpe na mwa ndambo kibayi. Sikoyo toke maleme, nayibaka, nakoloba teke musique oyo nga na osala na boti yango nga moko. Nayoki Fally ndambo, nayoki Héritier ndambo, nayoki Ferre ndambo, nayoki, nazwi mpe ndambo kote nauta. Nabendi mpe nasangisi na kinga, naopesa wana identité na nga. Nayokaka na basœur en Christ, na bafrère en Christ. Ça, c'est bien. Nayokaka bango. Mais soki eza na bato mosusu mpe nalali mpe naboya bine na bene, nasala album boyeko mpona bisa mpena BCBG. Siko BCBG yango mwasa mpona bisa mpena Quartier Latin, bayoka yo te. Après wana ya foti na nga, foti na nga te. Moto apesi yo mpe foti aza te. Voilà. Na positionnement, par exemple, oyebi ngai question oyo nasepeli ndenge olobi kozwaka ndambu ndambu. J'ai senti un peu de Ferre dans quelle chanson? Yo moko mibimi se dévoiler, oteka mpe na positionnement. Eza na nzembo Ma prière. Voilà. Honorable Paul Bindu. Tokoyoka mwa strophe. Papa, nga nayebi mokili ekoki kolanda yo mpona mbongo no bandako bomengo, kobosana Nzambe te. Paul, voilà. Voilà, ça c'est la ah, de poule. Qu'il fallait ezalaki na nzembo. Nzambe na ngai. Eza mosali nyonso azomériter salaire, mais na bolingo oyo nga nafutami nini? Bacadeau nazwaka, baplaisir nazwaka, nga nazwa na posa exceptionnel. Beken loba, Umberto loba, nga donc kifalishisme. Voilà, Beken Umberto que je salue. Mayemiso ezosekisa yo, Beken. Il y a un titre nayoki, on dit Vive la musique apena nayoki na marche. Ah, j'ai oublié les titres, mais oh oh oh, pena ok, pena ready, pena donc il y a Viva pena. Viva biso bailo yembele kwa ve bailo. Oui. Yango wana liteyo nakopesa yo, ndeko, chemin de la vie. Oui, voilà. Soki baparent bazala na makoki, oprofiter otanga ebele to ya moke, yo nazwa mayele mpona avenir na yo. Donc nazoyoka. Voilà, donc moto défendre sous rumba comme il se doit, c'est lui. Donc c'est un jeune qui pouvait aller dans le R&B, mais du moins il a jugé bon de pérenniser cette rumba qui est devenue notre identité. Retenez très bien, grâce bien sûr na ba papa na biso, lelo oyo c'est reconnu, cette rumba là doit être enseignée. J'ai bien dit doit être enseignée dans ba école ebele ya monde, bayeba ba origine nango, bayeba cadence nango et disparaître te. Nous allons lutter pour et continuer avec bato lokola babu na file. Mais côté mosusu ya JB eza te oyo oyiba mayele ya JB? Ah, kota papa na biso JB, nayiba mayele na nini, na album na nga, album na nga ya liboso, na nzembo ya Ingratitude d'amour. Misolanga efongwami kasi nazomona te, matoi na ngai mpe ebonango koyoka. Narasali nini mpo bolingo ebetanga boye? Arnold, nga na ndimi ataliwa alobi nanga naza niveau na ye te, na pleure. Voilà, Benef But na Filet, un artiste, je dirais, assidu, qui écoute tout le monde. Alors, pour être artiste et musicien, il faut être d'abord mélomane, se donner la peine de pouvoir écouter tout le monde. Ce serait vraiment une bonne chose pour la continuation de la musique na biso. C'est vraiment donc un vrai régal de recevoir un artiste qui a, je dirais, un bon client, qui a du répondant, donc qui est là avec moi. Nous allons donc terminer cette émission dans un peu de temps, mais ce n'est me permettre dans le but que le meilleur tube ya But na Filet eza Mon choix. Si. Wana mpena donc ti lelo baleki na ye bazoya me mpo babundisa ye, batindika ye. Eza eza Ça, c'est la référence, hein. Oya mpe, oya mpe na oya mpe, eza mpe opinion na yo, nga na koboya te. Nga mene na boye na banzembo na nga nyonso na na meilleure chanson nanga. Moto mosusu mpe meilleure chanson eza Morgue, mosusu eza Grâce, mosusu Mon choix mpe kaka, mosusu Compliqué. Nga naza fier na nga ke nasala batube, nasala banzembo oyo etikala na mito ya bato, eza na mito ya bato. En tout cas na fier et puis merci na reconnaissance wana, ndenge ozo reconnaître bavaleur ya petit frère na yo kaosala boulot bien. Nazela te okufa, parce hypocrisie na Kongo nakoma kolemba ngo. Mona moto soki akufi ya litoye neti moto oyo akosalela bon, neti moto lokola avi na biso Defao, azalaki na problème na motu te, mais bato mosusu mpe omona ata mosusu alingaka boya ntango azalaki vivant, mais ntango akufi alingi asala basemblant na veste noire, na chemise ya noire. Ça sert à rien. Moto il faut ere yango oyo to encourageaka bino, surtout toza na kati ya siècle moko, naloba na période moko bato bandimanaka te na niveau. Yana ti biso fanda na bato boye, omona, omona na niveau moto aboya Wera, mais omona na TV akumisa Wera, obibi na no musique na biso yamonanaki hypocrisie, yamonanaki ndoki. Tete hypocrisie. Fanda motu fo mona moto adétailler Wera. Donc so fanda na Wera te, okobaye motu na mosika. Mais omona même moto wana so afandeli oyo na TV, niveau azokumisa Wera. Hypocrisie. Omoni menaki no musique ya mabe. Yango omoni bato lokola biso, bato toza na franchise, bato ebele bakosepela na biso mingi te, mpo bamesanaki na discours ya hypocrisie. Tika bango kaka. Voilà. Tika bango, tozosenga yo nde wana, mais mpo tokóma na biso na suka. Omona motu niveau azodénigre Héritier, omona mana bato mosusu batya balimite, Héritier na moko akobetaka te. Mais lelo omona na terrain Héritier vitesse makasi, yo ozalaka su te. Mais omona moto anga aleki na TV: "C'est mon frère, nalingaka bolingo." Yango yo moto yango. Te, natiraka mwa leçon par rapport à bolobi ya hypocrisie ya la musique. Oyo olobisaka. Biso makambo. Bamusicien congolais, ah, te, malheureusement nga napesa bamajeur conseil te. Zalaka nde ozali, nga teyaka baminere. Bamajeur opesa bango conseil. Buna nango, continue, po yo po oya défaut na nga mpe na défaut na na nga. Style na yo, eh, lelo na rumba, nakobenga mwana nsuka ya rumba oyo mpe nazosalela biso rumba, asimbeli biso yango boye, azobunda mpona yango oyo existe et puis econtinue na style na yo. Ndenge oyo otalela configuration ya musique congolaise, quel est l'orchestre oyo soki balobaki kaka moko ya okota oyimbala mo obi nga mpena na style na bango, na ndenge na bango, donc ngai faut nabeta a? Eza ebele. Déjà orchestre ya liboso na opona eza Maison Mère. Hein? Maison Mère. Te, eza Maison Mère te, eza orchestre oyo ebimisanga, po kuna nde deya nabimela. Villa non? Oui. Ah oui, oui. Na opona deya yango, po kuna nde nabimela. Te, ondi bobandaka na yango nzela moko ti yo naloba yo oza parmi ndenge Josar alobaka, bato bayali bakobeta lisolo ya Zaiko na bato basala lisolo ya Seki Zaiko. Camaraderie, tobandaka ensemble. Toyemi na baorchestre esika moko, neti orchestre tobabeta na Kije Musika, nga azalaka titulaire, mais mentor na biso ya Villa Nova azalaka doublier. Nde na ye azelaka fabrication ya ndo azela biso toyembaka, ye azelaka nano. Mais Nzambe aye osalaka lelo lobi mwana mai azwi vitesse, akomi biso tokomi bamusicien na ye. À part Villa Nova alors? Bon, à part Villa Nova, Villa Nova, baorchestre nyonso etikali esala musique bien, voilà. Olingaka yango mpe osepelaka na Si musique? Déjà nga nakenda test na Maison Mère, bakatanga, bazwanga te. Ah wow, tu m'avais Déjà dit. Na olinga yango et puis nakenda pa vie nanga fe rigola. Kuna bazwaka ngai. Mais na 2010, 10, 10, 10, 10 ou 11. Bazwi yo mokimi. Bazwi nga, mais nazwaka nde espace te. Nga bashikito bazopela banicodème, otya lokolo wapi? Elobeli yango ozolobela eza lokola tala bano opela sikoyo, tala ngai oyo. Bongo te, nalobaka série wana. Bana mai baopela plus, bauti mikili baye un moko oye mpe na République, bauti nde olipa. Oh. Nga natinanga na lipa to na côté ya stade. Oyo na Une, deux, trois. Yo rep batindi olipa. Ke pe ke pe Congo vraiment, nga so na bon, nga so na musicien na beta leader moko comment na ye na nga makambo minene, yo yo otinda nga lipa. Ozomona oye rep, mais bamaître sécurité na porte bafuta billet yo. Oye da uti na bamasano na kisensu, banini boya bobike masa so comme da star ayemba pa Ferre, oye okomi bofuta billet. Voilà, ça fait partie de l'esprit. Yango nomoni ya na ntina lobaka. Batinda oka lipa wana bayamba mo. Bon, deux fois nguba, deux fois lipa, quatre fois, plus billet cinq fois. Na mpe mutu na biso oya mo oyembaka te. Oh. Eh. Aïe, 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 voilà, donc yango nde forge mpe caractère ekoti. Si esprit. Yango moni lelo nalobaka na fier na nga, na bunda mpona koma place oyo nakomi. Yango moni na permetaka buzoba te, surtout na carrière na nga. Ça c'est bien. Na permetaka buzoba te. Soki eza na bato batianga poids na vie, moto atianga poids koleka nga moko to na Nzambe to na bafanatike aya te. Donc bato baa na eloko ya koloba sur carrière na nga, eya Nzambe na bafanatike na nga moko. Ça c'est bien. Donc soki okopesa bambote déjà et puis ça Napesi mbote na tonton Babati tena du titre et puis ya papi Matalatala da Costa. Mon vieux yoka propre des fois te, l'homme à l'amour caché, napesi bambote ebele ya papi Matalatala. Et puis napesi bambote na Créance Lusala, ya papi Pingulu, hein, en direct ya France, napesi bambote Berado Prince Desamunda, Arnaud Ambilom, c'est l'homme en cœur, ya Junior Kilabax, ya ya de ya Joël Pembele. Et tokutana lelo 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 na siège na ngai, place na répéter na Limité 7e, et à partir de 16h toujours lia, toujours mela na bafanatique na nga. Et puis merci na Eric Faka, merci na Nati Lokole, équipe mobimba, merci ndenge boyambi ngai. Voilà, merci beaucoup Benef, toi aussi ça.